Mata. Elinge yinda. Bauti na machine libanda mabange bandi. Wabi machine fe zonga. Capitaine azongi na machine. Eza honorable moko mutabima ki kwa la kozonga na ye machine zongi. Machine yangwa nezo zonga. Machine yangwa ye zongi. Moto ayena machine ye wana bazo landa. Ye wana, komanda ye yo, akena machine. Kende na komanda yo. Eina komanda. Bota mema ki machine posa ba boma e. Na Kinshasa e indi. Eh.